Oh, mama Romani, tulikupenda sana lakini Mungu kakupenda zaidi. Nous t'avons tant aimé, mais Dieu t'a plus aimé. Que ton âme repose en paix. Yo memanga nef mona libumu, yo lembaka te. Eh, mama, yeah, yeah, yeah. Yo bimisanga na miso ya bato, yo lemba ngai te. Ah, mama, yeah, yeah, yeah. Otangisanga bakelasi, bampasi mpe maladi, yo lembaki te. Lelo nga nakomi koda mboka, mama okei ye, posa na yo esili te, omengo na nga nalia na nani ye. Kende malamu, mama, katoname. Nazokoka te. X base René Abiri baleli. Nde tozolokota papier elenge ya Congo. Glody Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga pro. Eh, Tracy Mbelenga pro. Kata. Bonjour mesdames et messieurs, vous êtes connectés sur le meilleur site, la RTNC, des sites congolaises, Elinga Congo avec Sam, Sam Kazadi le nécessaire. C'est avec tristesse que je présente cette émission parce que un mécène de ce pays, Yawili Moucheni Kodamboka, il vient de perdre sa maman. Maman Aromani Kanka. Donc voilà, les lots toyé, tozali awa vraiment na toyé na morgue awa na hôpital ya munene ya Kinshasa cinquantenaire place corps ya mama ya Willy Moucheni Kodia Mboka ezali. Donc balobi na Bible tolelaka na ba oyo bazolela. Mieux vaut okende na ndako ya matanga ke na ndako ya fête. Voilà, toye ko assister, toye kolela na frère na biso, oncle na biso, papa na biso Willy Moucheni Kodia Mboka oyo aidaka ba musiciens, aidaka ba famille, aidaka ba journalistes, aidaka tout le monde. Alors lelo eza esengo mawa ya kobungisa mama na ye, yango biso toye kolela elongo na ye. Donc voilà, toi na morgue bomoni ba famille ezoya. Donc Willy Moucheni Kodia Mboka pays wana tukoya. Donc awa nde place masolo ezozala. Donc programme eza tokolongwa awa biso tu tokokende na limete. Donc bokozala branché kaka na Elinga Congo, bokoyeba ba information nyonso. Merci na Tete Ndai Maboko Banque, merci na David Lutete oyo azolela na biso, merci na le boss Moïse Samnani oyo azolela na biso pe ba Alain Bia Motopamba, ba Roger Niwa, ba Ali Jabir Bogamo oyo pe Jean-Paul Ekombolo, bango bazolela nzela moko na frère na bango Willy Moucheni Koda Mboka pe mbote mingi na équipe nationale nyonso oyo baza kolela ensemble na vie na bango papa na bango Willy Moucheni. Alors tokota na kati tolakisa bino ma image comme ça on se retrouve juste après. Joël Basunda. Lege lege. Mwana na matanga. Mama ya Willy Moucheni babaki koya te. Baya nanga baza bana baya. Moi un mot quand même. Ti ya Willy aza vie moko botaka na immortalisé na kombo etolo. Etolo. Oh. Eh le monde na tsebi kombo etolo. Mo le dans la résidence stabilité. Taka ya Willy niveau ya Willy boye matanga okaba. Kwani. Tina matanga ya Willy kokabila. De yo ndio Willy noka mbongo. Ti mbongo te. Matanga. Nayaki matanga lobi nayaki na mona kabila lobi fo ya lisusu okazu. Okazu, okazu répétition. Répétition. Plus encore. Okazu. Yango toyei kaka taka tona sable nécessaire. Nsima na biso mpe kofelo Beka mbote wana na escalade ya na nsima na bino. Kala te bomona ye. Akita. Biso tobangaka te, tosala nde mosala. Oleke cho banga okoma. Leke cho banga. No banga ne mpona journaliste nini aza eleke ya Willy. Apa ngai. Zaire eza ya biso nyonso. Tobana. Eza ya biso tu biso tu toza ya bato ya bato. Il faut kozalaka nde ezalaka. Faut ozala yuma mpo babeta yo. Babeta yo, babeta ye nga, babeta yo opeta nga. Omoni biso mutu aba menacer, faut za star. Ngai tuni nafandi mpe babe omenacer nga, c'est-à-dire que naza mutu. Mais toyeli yango te okufa artiste, toyeli mambo ya Willy Moucheni ve na nga etolo. Toyolanda ye, toyosunga ye na matanga. Talaka nde ezalaka toujours. Kitoko. Ok na oka na ndenge silim bakata na se. Eh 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 leke leke. Tafumbolo. Ti otala na Julicia Sama aza na moto abunisanga. Sama aza bakali aza moto abunisanga. Asonda yo asonda ozwa mwa mpasa ya nsima. Bon, kitoko. En tout cas, pasi pasi ya makasi, pasi ya makasi, nakoka kokoloba te, pasi ya makasi. Donc lelo ya kozanga mare na biso oyo abotela biso motu monene na kati ya misiki ya Willy Musheni. Donc nazokoka koloba te, eloko moko nga nafandi boye, mpasi ezenga makasi. Talaka ya Willy aza motu oyo epa na ngai asala presque nyonso tu. La preuve, boyebi ke na na gratifier ye, napesa ye ndoi, donc ya mwana ngai Musheni. Donc ya Willy aza lokwa mwana ngai. Donc nazozanga maloba. Donc partout bozotalanga, nazozanga maloba. Ya Willy aza motu moko oyo azalaki vraiment presque asala ebele mpona biso. Donc lelo mama akei, donc toza awa. En tout cas, mama azalaki bien na bato nyonso tu. Mama azalaki motu moko oyo ayedikaki bana na ye. La preuve ane, soki otali lelo, bana ne bazolakisa exemple. Ya Willy, talaka ndenge asololaka na bato. Ya Willy akipaka kushi te. Ya Willy aza mpona bato nyonso tu, bato nyonso tu. Ya Willy na simplicité oyo eza ozala partout ofandi boye, soki obengi ye, patron ye mwaso ya ti envers yo. Esalinga mpasi lisusu jour ya Willy ayaki na ndako na ngai mpo ya kondima nkombo ntango napesaki ye. Donc eza vraiment mpasi mpo na ngai lelo mare atiki biso. En tout cas, mpe asonable, nayebi ke Nzambe azwa molimo na ye, mpo mama azalaki vraiment mama ya bato nyonso tu. Mama ayebaki kovanda na bana nyonso tu. Mama ayebaki kopesa éducation mpa bana na ye. Yango babe, on reconnaît les bons courures de bons arbres par son fruit. Bafruit na ye lelo bomoni bana lelo. Tala lelo oyo ya Willy asalaka mpona biso, eza vraiment mpasi. Nazomona coup place te, nakoki kozwila kiti yango na bino, avanda kaka leta tobimisa. Donc nazozanga maloba po ebele déjà oyo mama asalela biso makasi. Nazalaki soki tokenda ya Willy kotala kuna epa mare, tokobeta tour boye, mama azoba: "Papi, nasepelaka na yo, nasepelaka na Wera, nasepelaka na bato nyonso tu." Asepelaka nde nalobaka. Lelo tala lelo yango omonaki président na nga Werrason à partir États-Unis atindaki bacondoléance na ye na famille ya Musheni, donc particulièrement na vie na biso ya Willy Musheni. Oyebi aza parmi mpe toyembela ye na kati ya Wenge na album na biso te koleka na Flash Ngete, aza na nzembo poubelle, toyembela ye vraiment. Donc aza nyonso mpona biso. Donc nazozanga maloba, nasi nakoloba kaka, nakoloba kaka soki tokundi. Donc nde tozolongwa, tozokende directement na fiki na pavillon 10 mpona koexposer corps, et puis lobi nde samedi tokolongola ngo mpo tokoki otika yango na nécropole. Donc après kaka lobi nde kokunda mama, nde nakoloba. Mais pour le moment naza na makambo akoloba te. Scène ya Willy Musheni, code ya mboka oyo lelo aza na mawa, parce que vous savez bien que ya Willy Musheni partage mwa ndambo Nzambe apambola na bato nyonso tu. Ya Willy Musheni, donc c'est quelqu'un oyo aza très social envers tout le monde. Et lelo lokola ezwi ye, tokokaki kotikala na bandako te. Yango moni, donc na nkombo ya Wenge Musica Maison Mère, na nkombo ya le roi de la forêt, toye kokabola mawa oyo ya ezwi famille Musheni, quoi. Donc toza vraiment ensemble na ya Willy Musheni, vraiment. Donc yango moi tozokabola mawa. Donc ndeko na ngai Kazadi, voilà. Na présenter vraiment bacondoléance na famille mobimba ya vie na nga Willy Musheni, le véritable code mondial, de la part ya patron na nga Ferre Gola, l'opérateur de la rumba congolais. Na ye atindi ngai Katia Plaisir, mokili ya makambo. Kende wana, ozala wana mpo patron aza banda ya mboka, akendaki vraiment kosala mosala. Donc ngai Katia Plaisir, otake moto ya makambo, aza vraiment na dei awa wana ye mpona kopartage ensemble na vie na ngai Willy Musheni, oza vie na ngai. Donc ndenge akosakana te, yango moni ke naza awa. Oui, c'est à l'intérieur. Si, si, apparemment. Oui. Ça va quoi? Bonjour. Bonjour. Eh, mais c'est quoi ça? Oui. Ndaya kende. Oh mama Romani, tulikupenda sana, lakini Mungu kakupenda zaidi. Nous t'avons tant aimé, mais Dieu t'a plus aimé. Que ton âme repose en paix. Yo memanga nef mona libumu, yo lembaka te. Ah mama, yeah, yeah, yeah. Romani. Yo bimisanga na miso ya bato, yo lemba ngai te. Ah mama, yeah, yeah, yeah. Romani. Yo tangisanga bakelasi, bampasi mpe maladi, yo lembaki te. Elonga nakomi koda mboka, mama akei ye, posa na yo esili te. Omengo na nga naliala nalie, kende malamu mama ketoname. Nazokoka te, x base rene abiri baleli. Papa si akenda, totikala na yo awa yo olandi, totikali baorphelin. Oh, mawa, oh, mawa, oh, mawa. Nazokoka te, ah mama ketoname. Nazokokolia te, pasi na motema, mama Romanie. Akoka te, osali famille Musheni boye. Waheri, waheri, au revoir. Ah mama, pourquoi osali biso boye? Ozelaki se na absence na nga mpo kata motema. Ah nga Willy Musheni, tala papi na Roger Musheni, famille Musheni mobimba ndenge tokolela. Mais tu nous enseignais l'union, tokobosana te bomoko. Esala biso mbote pa papa. Tu peux remplacer une femme, un ami, mais pas une maman. Oh mama Romani, tulikupenda sana, lakini Mungu kakupenda zaidi. Nous t'avons tant aimé, mais Dieu t'a plus aimé. Que ton âme repose en paix. Yo memanga nef mona libumu, yo lembaka te. Eh, mama yo bimisanga na miso ya bato yo lemba ngai te ah mama yeyeye otangisanga bakelasi bampasi mpe maladi yo lembaki te lelo nga nakomi koda mboka mama akei ye posa na yo esili te omengo na nga naliana nani ye kende malamu mama ketoname nazokoka te x base rene abiri baleli Mm, papa si akenda totikala na yo awa yolandi totikali baorphelin oh, mawa oh, mawa oh, mawa nazokoka te ah mama ketoname nazokokolia te pasi na motema mama romanie akoka te osali famille musheni boye Kwaheri, kwaheri, au revoir. Ah mama, pourquoi osali biso boye? Ozelaki se na absence na nga mpo kata motema. Ah nga Willy Musheni, tala papi na Roger Musheni, famille Musheni mobimba ndenge tokolela. Mais tu nous enseigne l'union. Tokobosana te bomoko. esala biso mbote pa papa tu peux remplacer une femme un ami mais pas une maman utakukumbuka daima. Oh, mama Romani, tulikupenda sana lakini Mungu kakupenda zaidi. Nous t'avons tant aimé, mais Dieu t'a plus aimé. Que ton âme repose en paix. Yo memanga nef mwana libumu yolembaka te Voilà donc euh, toti kozwa vraiment euh, ebembe ya sœur na biso maman na biso maman ya ya Willy Musheni koda mboka donc bomoni présence ya ba musicien ebele bomoni Adolphe Dominguez Tata Kofi Olomide pe nasepeli kaka na solidarité ya ba consoeurs ya ba confrères ya ba journalistes ebele oyo baye awa vraiment donc voilà corps ya mama na biso mama Romani Kanka yango ezokende donc tozokende malembe malembe ti na fikino place tokolela mama ya ya Willy Musheni koda mboka merci na elengi ya Congo biso mutu tolelaka na bato oyo bazolela merci na Ted Tendai maboko bonk maboko cash merci na Choisi Matata Ange Celeste ye azokolela nzela moko na ya Musheni merci na Nicole Zaina Mvama pe Manis Chimpuki Cash Money donc tozotambola malembe malembe tozo accompagner corps ti place tokokende donc voilà merci encore une fois na David Lutete merci. Na Nagler sexy, sexy boy de Paris, de Paris. Nagler le sexy boy de Paris. Donc merci ozwela nzela moko na Yauli Musheni code code ya mboka. Donc voilà, tozokende là Yauli Musheni il est derrière moi la Mercedes oyo azo ko accompagner maman na ye ti place tokolela ebembe donc euh, merci mingi boye nde ezalaka il faut kolelaka na bato oyo bazolela donc euh, ezalaka te kaka ndako ya fete boke bolakisi babilamba mais place moto azolela mama na ye bozoya te ekoma ere ya mbongo vie ekabela nga na na problème mais moto akufeli mama na ye donc voilà Je suis très content de voir euh, l'union des chroniqueurs des chroniqueuses congolaises oyo vont bayaki awa ensemble kolela na ye merci na basaper nyonso basaper ya wenge bcbg basaper ya wenge maison mère mpe baporte parole euh, ya héritier watanabe mpe bazalaki sur place awa donc euh, toza kokende toza kokende koaccompagne vie na biso willi musheni kodamboka sam kazadi le nécessaire chroniqueur standard oyo akendaka de partout mpo na kopesa bino elengi Koffi Olomide aza liboso na nga na voiture oyo ya escalade donc là c'est Willy Musheni Kodamboka donc azo accompagner frère na ye masa na ye ti place bakolela tokolela donc ensemble parce que nga mpe nazolela donc merci na Nico Osombia mokonzi oyo ezali hôpital munene ya Congo hôpital ya cinquantenaire hôpital oyo eza na morgue ya kitoko basonyaka bato bien nde place hôpital oyo mama ya Willy Musheni Koda mboka ayebani na kofanda hôpital oyo eza na morgue ya kitoko donc tozokende oyo Koffi Olomide nsima na nga Willy Musheni liboso na nga Corps ya mama Romani Kanka, mama ya Willy Musheni Kodamboka. Merci na Joël Basunda aza kolanda biso en live euh, na à partir des États-Unis, Joël Basunda. Donc euh, merci na Tracy Mbelenga Pro, la même magique euh, pour la rapidité. Il y a image. ezala so bamoni sam kazadi bamoni nico bakomi mal à l'aise bakomi komela bamai ya malili mpo bayebi ke non information ekokoma avant bango nalobaki 2018 oyo betise ekosila kitoko makasi Rien à dire, rien à commenter, toza na mawa. Mawa yango mpe do yo mpe otika te toujours mpe kaka ifo bapiese ebimaka na mawa. Esika bapiese te. Moi je suis pas karaté, moi je suis pas judoka, moi je suis sapeur. Il faut amener tellement les habits. Si les habits n'est pas là, je peux pas amener. Tu vois? Donc, partager mawa, on peut pas dire beaucoup. Mm. Papa chéri JB Mpiana ayebi makambo oyo. Ya Willy Michel Koda Mboka ayebi makambo. Pourquoi pas Héritier Wata? Karine Mokonzi Mokonzi ya Karine. Hmm. Karine aomonana te, gare centrale eke wapi? Te. Laissez parler les gens. Ouais, Laissez ouais. critiquer les gens. Laissez parler les gens. Laissez critiquer les gens. Babango na français. Ningisa ngo nanu, omona boningisa etikali. Le coq n'est pas mutetela mais il mange les riz pire que les mutetela. Ouais, ouais. C'est pas donné à n'importe qui. Kitoko. Eza ba Kenzo. 7 jours de la semaine ya Kenzo. Ce n'est pas pour les petits enfants. oyo eza ba pièce maîtresse eza ba 7 jours de la semaine toujours etake soldat donc ya congo kapo kidoda le capitaine de l'air capitaine tika bango bakendekende tika bango ba parlementaire trop kenzo olokoti yango wapi pièce maîtresse oyo eza mundele asala kenzo oyo hmm. abela misapi abela makwanza bakangaki 40 ans de prison impere ya kenzo ekoma chakosi teni officier 7 hmm. jours de la semaine nayaka kopleurer ensemble na famille ya, ya patron de patron code ya mboka président willi musheni ya willi musheni mm. code ya mboka omoni biso basaper mm. tozalaka te kaka mpona baambiance mpe te mm. Bongo awa esika matanga me obeti kaka bapiese ya makasi. Même heure ya makambo, heure ya mawa, tokoya to partager douleur na tout le monde parce que sap eza délinquance te. Tala pièce ndenge ezokoma. Lakisa kataka tomona kwa awa tomonga eh. Kataka sizo sizo kata ye makolo wana nzango nzango lokola Yesu Kristu abongolaka mai ekomaka vino, pourquoi pas epere mpe kenzo oyo ekoma sac. Bongo pantalo oh, ekomi saki. Na aide mpe bana nciki. Oh. Na aide mpe bana nciki mpo d'autre part mpe biso toza kopesa mpe message. Donc na aide mpe bana nciki. Ekomi saki. Mwa kaye, mwa kaye ekoti, stylo mpe ekoti, olati yango mpe boye. Donc pièce oyo eza bakenzo yeyo. Bien signé. Makaku te na saki. Namoni oyo masolo ataba na saki te. Ekomaka mpe lipungupungu. Lakisa. Nakozongo mpe kia. Lakisa tomona. Lakisa biso tomona. Zale zonga nono. Ekomi saki. Tenue officier, opération likofi. 7 jours de la semaine. Donc oyo eza ba opération likofi. Ezongi elamba. Je crois que bana Paris, bana Paris, monde entier. Donc j'ai larme aux yeux. Lakisa pantalon. J'ai larme aux yeux. Pantalon ekoma lipungupungu emata. Ekoma lipungupungu. Ye abetamaka rétro verso. Oh. Voilà. Ndenge libanda na ndenge kati ebani te. Rétro verso. Ya omoni biso makambo oyo tokogangelaka su bankoma te mpo ekoma pesa biso bacolère ya trop. Kitoko. Bascroka biso balaka danger na bagrand couturier na baparis, bagrand couturier ya Na danger. Paris otongisi elamba. Tosalela bango bapromotion sans le savoir. Ocomprendre, nabeti Kenzo, mais Kenzo mpe ayebi yo te. C'est ça. Tu vois, mon Yo frère. nde abo Kenzo yebi yo. Kenzo ayebi biso. Bacouturier baza bacollègue na biso. Donc oyo kapo kidoda, kapo ya équipe nationale, donc mikate te. Donc en tout cas j'ai larme aux yeux. Vie nanga Willy Mosheni, tala kaka maoza nango. Président na bino ekeko bandeni. Tolela na bato oyo baza kolela na bato yango. Moniki yanga kidodo etake soda ya de la forêt, Igwe le roi de la forêt, toujours défenseur. Po mutu na mutu aza kogarde bane na ye, ocomprendre. Mikolo eza kaka match eza bien, ezala prida, garde bane na yo, garde bane na yo. Kitoko. Donc je débarque là, pesi bambote na Paris pa ya Katayala, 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 lazema bilamba Césarien na Yoji Modogo tia Franco Frere Fuma Mputu, grand prêtre Robi Modogo. Ah, Sapo de Palaisie, Sapo de Palaisie, Masalanga chinois de King. Nde tozolokota papier elenge ya Congo, Glodidi asika la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga pro. Eh, Tracy Mbelenga pro. Kata.